yo très bien, namoni yo. Bonsoir, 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 bonjour na bandeko nyonso oyo bozolanda biso bipai bozwami. Biso awa na Hollande tokomi déjà butu, bonsoir. Ba oyo baza bisika moi, ba bonjour na bino. Bola, merci. Boni santé. Santé bien ma chérie, boni yo. Nga pe kimia, kimia na bandaki kaka kolota mokolo ya lelo, journée ya lelo. Donc Oui. Nzambe azwa lokumu, okoki kokotisa nga na kati ya en direct na yo. Tomeka nanu komeka kodevelope ba video oyo etamboli. Tomeka nanu kosolola ba audio etamboli wana par rapport ya Dani Bokombe ndenge ye akeli ya Livansi, ndenge tosololaki. Bon, yo moto ozalaki mingi na Bokombe, na otikolo vraiment parole. Tobandana na 1, soki obosani na orapelo, tobanda na 1 vraiment ti na suka. Tobanda nde na tobebanaki, eza polo yo moto tosolola to towana direct ya 2 heures, faut mokili comprendre, faut public comprendre. Yango nde na toexplike public awa. Nga mpe lelo soki toswana na yo, eza kaka na kotela mami ngeni. Yo mpe lelo soki toswana mpe boye, eza kaka mami ngeni. Ah? Obi nini? Nazoyoka yo, nayebi te soki connexion moto ezosala mobulu. Donc, te, babandi Bola, baje na bango, merci babandi na babandi parole. baje. Babandi baje na bango esimba te. Merci Chantal Bola na parole opesi nga. Mpona bandeko nyonso bozolanda minute oyo, eza na bato mosusu bayebi masolo oyo te, bakutani kaka na ba audio ya bakisi. Nameka nanu ko éclaircir bato. Ngai Manuela Kitoko nazalaki na barando na Mami Ngeni oyo abengi de royaume Mami Ngeni. Affaire makambo ya papa ya bana na nga oyo mami akomaki kobima na ye, na oyo ndenge akendaki kosimbisa moninga touche. Esali ke mami na mema ye likolo, mami akokanga te. Akenga Chantal Ibola a défendre ye. Chantal batutu bamona ndenge Ibola a défenda Mami Ngeni. Nga na Chantal toyebani te, tomonana te. Nga na Chantal Bola tokoki koloba ke toza ba victime ya Mami Ngeni, parce que tobundela Mami Ngeni barando moko boye ya minene, tokota ba rancune ya vie oyo esali ke Mami Ngeni lelo abalukela Chantal, abalukela Manuela. Et tant que batu toza na bayaya oyo baza bayaya malonga na entourage na biso, ya na biso Magali amoni ke ah, leki na nga Chantal Bola na ba Chimène Kiala na Manuela Kitoko, mutu eloko nini bofinganaka, banda bobanda kofingana bomonana te, boyebani te, eloko moko te. Alors mutu yango mpe bokotelaka balukela ne bino. Tomoni ke Nzambe asali grâce ya Magali atie kimia kati ya baleki na ye. Nga Manuela nabongisi na bandeko na nga Chantal Bola, nabongisi na Chimène, Esther Angelos. Etikalaki mutu moko azangaki na kati, Mi José. Ah, Chantal Bola alobi, Laetitia, Mi José azalaki copine na yo. Mi José aza na makambo oyo ye ayoka, yo otonga ye, yango ya balukela afinga yo. A comprendre ke, ayo ko comprendre na sima, eza na mokolo moko boye, azalaki na sima Mi José, mpona kobebisa image ya Laetitia, yango mona Mi José abalukela nga. Ngabi, ah, Bola, eza bongo. Ah, nga pe, Mi José nazalaka na kanda Mi José, parce que Mi José abandaki kotonga nga pa ya Dani Bokombe. Nde etali Tali Bola, akutanisi nga na Mi José, tobandi kosola. Mi José, yo finga nga, tala yo loba boye, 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 mpo na nga pa Dani. Mi José abi, te Leti, yo moto obanda kotonga tonga nga epai ya Dani. Nde esali ke Mi José azalaki su na maîtrise te, nga nazwaki maîtrise, Mi José azwaki su maîtrise te, asali audio, afingi Dani Bokombe. Kombe, ntango ayoki message Manuela Kitoko abongisi na ndeko na ye Chantal na baya Magali na bato tu ya ngambu ya Chantal. Mbala moko Dani azwi kipelekese, ba message eza na kotinda avec preuve. O Laetitia, yo bongisi na bato wana pona nini? Nga jamais nakobongisa na bato wana. Mais awa yo bongisi na bango, kombo na nga ezala te, bato wana soki bokosangana, osangani na bango, nayebi yo leki na nga pona stratégie, bokitisa Mami Ngeni. Wana naza na nga d'accord. Nabengi Dani, nga bi Dani, nga nabongisi na Chantal Bola ya ironie te, ya hypocrisie te. Tobongisi mpenza na Chantal Bola po soki otali bien eloko ya malonga towelaka na bandeko na nga eza te. Tobongisi mpo na Eza te. Mami Ngeni te. Tobongisi par rapport ke mutu oyo tokotela na barando ya minene, tobima ba victime. Apesa biso mokongo, akoma kosalir bakombo na biso ti lelo eza salite na internet à cause de Mami Ngeni. Yango tomonaki totya kimia, tobongi. Dani Bokombe toye kovanda, namona kaka navandi boye, atiki Lizarazu abengi nga, nazalaki na Chantal na telefone. Ah, Chantal Bola, namoni Clarisse Lizarazu azobenga nga, abengi deux fois insiste. Nayamba. Ntango naolinga nayamba, oh Chantal namoni atindeli nga deux audio. Nazwi ntango koyoka ba audio ya Clarisse te, nabandi kobenga mbamo Clarisse Lizarazu. Yo Manuela yo, boni buzoba boye busoni boye bozosala na ba internet. Eh? Nga na ntango na nga Lizarazu. Nasala ba bêtises oyo bino bosanga bi eh, nani oyo azobenga nga bozoganga lokola mama na nga. Yo Clarisse, vie na yo osala na internet, kindumba na yo osala na internet, otika masoko, oyoka nga Laetitia si nabenga yo. Yo obenga ngo gangela ngo zongo autorité et tant qu'équipe. Olongola mama ba Zosiane. Nga na yebisa yebisa Zosiane alongola mama na nga, alongola tata na nga. Tosala échange de parole na Lizarazu, alobi oyo akoki koloba, nga pe nalobi nino nakoki koloba. Namona kaka Lizarazu atindeli Chantal Ibola identité na nga. Photocopie ya identité na nga na liboso. Manuela, loba na yo ba, loba public yo koloba. Ah, namona moke te Zosiane atie photo ya Lizarazu na kati ya mur na ye, bazwi identité na nga, batie na kati ya Facebook ya Zosiane. Nabandi kobule, nabandi kobule nga, ah, nga identité na nga napesa Chantal Bola. Identité na nga série moko napesaki Dani Bokombe 3 Zela, zela Manuela. Manuela. Ah. Zela, ah. Laetitia. Écran na yo eza flou. Po obimi obimi obima flou, écran na yo eza flou. Pangusa écran na yo vraiment obima pembe po ozala mwasi ya pembe te. Yo ozala mwa Dani Bokombe te. Olanda bakindoki ndenge ezalaka eh? Soki balingi balatisa babere awa makambo eza na poto bomona pourquoi leti na Dani babebani. Bon, voilà. Nga nayebi ke eloko na banda c'est comme ça. Eloko nga na banda connaître, napesa Dani Bokombe 300 euros asalela nga acte de naissance na Kinshasa na papier moko ya bazwa yango na justice asalela nga. Napesa Dani, natindela Dani Bokombe photocopie ya ba identité na nga. Oh, natali bona bi oh même place nakanga photo ya identité na nga eh, ezalaka na tache moko boye ya mwindu. Même photo yango eza na Facebook nga eh, eh, bola tala nanu photo natindela Dani na photo batie na internet même photo. Chantal abi te eza Dani Bokombe. Ovandi kimia, yeah. Ovandi kimia bola bizala na maîtrise na mutu malembe. Navandi boye moke te Dani atindi atindi PD oyo oyo ayeba na sens te, garçon ayeba na sens te soki aka mobali to mwasi. Patrick Igor. Eh, atindi Patrick Igor afingi nga. Atindi bana moto epela afingi nga. Akomo tinda batu bafinga nga soki Laetitia répondre nga na kotia soki mutakala Laetitia na internet nga na bino toyebi te ye aza na mutakala na nga. C'est bon, navandi nazwi maîtrise, bola lobi na nga azala na maîtrise. Ah, toye kovanda boye tomona kaka su Dani atindi ba audio oyo mokili boyoki meka na ozotambola. Dani atindi ba audio atindela yango ba Zosiane place kaka bato bazoyoka Laetitia azoloba Manuela azoloba meka na kotiela bato bayoka ba audio wana ebandeli ti suka mpo nga nabetela bino ba oyo bino boyebi te bino boyoki ba audio siko nafungola bino masolo ya kati bola tiela bato balanda nano mwa ba audio. D'accord, nazwa bojo eh, nazwa bojo totia nano bojo wana bozwa ntango oyoka bojo comme ça Manuela afungola dossier tobandana na émission na biso. Merci. Yango na bandeko nyonso oyo bolandaka biso, ntango oyoki likambo omoni mami ngeni azolela, ah ngai ye te, bato ya mayele pe baza oyo bolandaka biso. Juge ayokaka litoi moko te, juge ayokaka de matoi. Mami ngeni aza victime te, bokoyeba yango lelo ke mami ngeni aza victime te. Donc aza parmi ya ba acteurs ya film na makambo ya kisi oyo eleki. Laetitia, zela tia na audio. Zela. Nazongisa yango mpe bandi nabeti eloko bozwa mata koyoka yango mpo eza de po boyokaki eza ndambo eh. Abeti eloko soki abeti nani nayebi te. te ndeni petit na ngai naosolola naosolola dossier ya bandoki toclotire lobi toclotire yango lobi po trop c'est trop leti trop c'est trop nango bokrake babomi biso koboma alo leti ndenge nini ndenge nini kuna Bola tozoyoka bien te. Bola ezoyokana bien te. Boyoka te. Zela. Ezoyokana bien te. Zela Zela nga meka konango. okoyoka na nga. Boye po boyoka te hein. Bazoyoka te zela. Soki natia na bafle. Ta na bafle ezoyokana bien te. Yo kotia yango bato bayoka. Yo meka nao. Nga naza na bafle te. Soki oza na bafle tia na bafle. Zela. Bonsoir Nadège. Nadège. Bonsoir. Bandoki te telefone ezalaka na volume. Awa asala makambo nyonso lelo ozala no. Natobandela. Donc oyo ya ndoki ya Hollande wana babeti ye deja eloko, babeti eloko, naozonga lisusu lelo kuna, naozonga lelo kuna mpo basengaki ngai eloko moko, naozonga lisusu lelo après 3 jours après nde oyo mosusu nazongi lisusu après oyo mosusu, donc basali masolo ya bien. Dani ata na ba audio obi moto ya Hollande basepelisi ye na masolo ebongo Chantal esimbi te ndeni Petit na ngai naosolola naosolola dossier ya bandoki to clôturer lobi to clôturer yango lobi po trop c'est trop leti trop c'est trop nakomo craquer babomi biso koboma alo leti ndenge nini ndenge nini kuna ah nga nauti sur place yango nakoso te nauta epa nanu epa ministre ya diaspora tokutani na ye ministre na nga wana sikoyo après naleki place oyo eza mwa mosika kwa fatigue oboya nakoka sikoyo naa na rendez-vous moko bato ya bato moko ya Thierry hein baoya ah parce que aza na organisation moko efa abetisa JDT neti ye avoyage nga mna osokipe na makambo yango naozela bango tosala réunion comme ça ata ba 23 heures tosololi sololi tosololi na explike yo ba détail eza ba risque ya masolo wana hein donc méchant méchant petit na petit na ngai naosolola naosolola dossier ya bandoki toclotire lobi toclotire yango lobi po trop c'est trop leti trop c'est trop nakomo craquer babomi biso koboma Oui, oui, sûr, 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 sûr. Tu vois, c'est la réseau qu'on m'a bien expliqué ou bien. Bien sûr, vraiment. Bon. Genre, le trop, c'est trop leti. boyoki bino moko audio oyo tomonaki batie na ba oyo batietie partout na bamire na bango ndenge leti azotuna obongo mpo na chantal mpo oyo olandisi babeti ye wana oyo olandi mami ngeni donc mami ngeni azwaki deja mbaso etikala sikoyo nga oyo leti atunaki bongo chantal sikoyo wana botyaki ka ndambo sikoyo boyoki mobimba nango na ndenge akendaki kuna epai ya tata na ye soki bakendaka tata ni leti okoki continue parce que bango batiaki ndambo yango natieli bango mobimba nango ndenge modani bokombe azoloba esi awutaki epa tata na asali makambu akozonga après 3 jours leti soki ocontinue boyoki ba voice bien oyoki yango bien letia bena bandela lisusu ba voice eyokami très bien bandeko nyonso bozolanda nga wana eza sikoyo ba voice oyo eza neti ba epreuve oyo tolobanaki na dani dani azoloba na nga na ba audio nabeta sikoyo ebandeli ya ba audio wana mpo tokóma na niveau wana nga manuela kitoko ntango nabandi rando nayaki na gaz na nga nayaki na nga nabandaki kobeta vi na nga na minute na seconde nazotalama dani akomprenaki ke manuela kitoko amonaki etoile ezali mpo gaz bato. nga, bato bazosepela na nga, kozala koto ya mibali, koto ya basi, bato bazosepela na nga. Navanda mokolo mosusu, Dani Bokombe avandisi nga, ndenge ezalaka ser azokabela yo, azokabela kabela yo. Jour mosusu tovandi, Dani avandisi nga, ndenge ezalaka baperiode oyo tozokende Belgique, bomona nga naza na Dani oyo nasala video na vie Lita Bembo. Tokenda Belgique, Dani abengisi nga, abi Manuela yaka, naza na mobali na nga wana, nayebi Dani bien te, donc tozosala connaissance maleme maleme. Abengisi nga, abi Manuela yaka, naza na Bruxelles epai ya copain na nga awuti Dubai, aza na appartement, tosala une semaine, yaka na bana. Nga mpe namemi mwana na nga Destiné oyo ya 11 ans, namemi ye, tozala ensemble. Ntango nakomi na Bruxelles, Dani azweli nga appartement, nga na bana na mwana na ye Destiné. Ye atikali na papa Rami ya Miss, vie na biso Rami ya Miss oyo babwakaka. Tozalaki na vie Rami, tozalaki na Dani na vie Lita Bembo. Dani atiki ndako na ye na Bruxelles banda une semaine, akoti libala pa vie Rami na appartement, mpo autai Dubai, aye mwa coopération na Bruxelles, aozonga na ye. Tovandi wana, Dani, tosala une semaine na Belgique. Nga nazolala na hotel koto mosusu, bango baza na appartement place bazalaki, nazali na car, tozokende na bana. Nde kosalaka jour yango ekomaki jour asuka, vie Rami fo azonga, apesa Dani Bokombe mbongo. Vie Rami alobi nakiti, natya nano bavalise na se, nabenda mbongo, nazomata likolo, bozela nga. Confiance, appartement tovandi. Ah, banda tovandaki 3 heures dita, vie Rami azoya te. Tomona kaka tokomi ba 11 heures, 12 heures boye, bato ya nettoyage, bato ya nettoyage baye kobengana biso. Oh madame, moto aluwaki appartement ya une semaine, fallait alibere yango lelo na ba 11 heures. Babengani biso. Vie Rami banda kobenga vie Rami, vie Rami ayambaka te. Vie Rami abloke Dani na ba réseaux sociaux, na makambo tu, na baappel. Dani tovandi na se, abi nanga leki na nga, omoni ngai vi na nga nasalaka, nasalaka vi na ngai yango, nasalaka na koti ya mwa mike mike na ngai, mais na comprendre te tour oyo bakofinga finga finga nde bato bamami bazofinga finga. Esali ntango mosusu vie Rami akima nga. Vi na nga nasalaka na nga na bombelo te, leki na nga, nasalaka na nga kindumba. Nga Dani nasalaka na nga kindumba na kini, nakendaka série mo boyokaki ke Zakari aza na posa Manuela aya to travaille na ye na chaîne ya Zakari. Zakari moto aluka nga Manuela kitoko, nga naluka Zakari te. Zakari aluka nga na nzela bajili mobenga, bapesi numero ya Dani, ti toye kosolola na Zakari. O Manuela, naa na posa otravaille na chaîne na nga. Nga bi problème eza te, tokosolola yango mpo na miniti oyo toza na toza libanda libanda na osolola likolo likolo. Ntango tokati na Zakari, Daniel alobi na nga Leticia, omoni nde bakonzi bakomi ko bato ya baniveau ya likolo bakomi kolukaluka yo boye. Batiza, ah, zela nazwa mwana eloko, zela zela nazwa eloko. Eh, nga mpe na ye mama. Bolimbisa ye, mwana asengaki ordinateur na ye. Ah, ntango Zakari ebandaki na lisolo ya Zakari, abi ah Zakari totya mpe kamera, amonanga, abi na nga Manuela oza mwasi kitoko, losala na sia nga. Abi problème eza te, yango mpo toza likolo likolo kati na Zakari kaka na se appartement wana nde babenganaki biso. Tovandi, Dani ayebisi nga leti nga nakendaka kini, vi na nga nasala eza kindumba. Mais eloko esali nga mpasi, première fois na kindumba na nga, mais mobali te akimi biso ya, ya vie ya misi akimi, afuti mbongo te. Mais chaque fois ntango nasalaka masolo na nga, nazwaka ba 15 000, ba 20 000, ba 30 000, ba 10 000, ba 5 000, patati patata, po vie Rami aza moto ya mbongo, nga apesa nga 5 000. Mais na comprendre te ndenge vie oyo akimi nga mpo na makambo ya barando nde bamami bazofinga nga. Leti nasalaka kindumba na nga. Abi leti omoi ndenge obandi, Zakari alingi afutela biso, andimi yo boye, osala na nini, afutelo nini? Mais eloko nangi nayebi, nafungolo secret na ngai ya na yo. Nga ti nakendaka kini, nakendaka monde ya media, nasali 10 ans ngai ya na yo, nakendaka nakangaka nzoto na nga. Soki toke kini, fo kanga nzoto, okangi nzoto. Papa Walesa, avant papa Walesa azalaki na motu moko boye asukulaka Dani, apesaka Dani makambo mpo Dani mibali balingaka ye. Fond de teint na ye pasteur Walesa. Soki apakoli yango mibali bakonzi balandaka ye, mibali ya mbongo balandaka ye. Afungoli nga soki tokeki. Wana wana Walesa, wana Walesa. Papa Walesa, donc Dani na Papa Walesa babetaka kati moko boye na ndenge moke te. Donc Papa Walesa atindaka Dani, aza na bato oyo alakisa Dani, basukolaka Dani, bapesaka Dani bisimbasimba na poudre na eza bien travailler. Mosala ya Nzambe, papa pasteur. Oyokaka eh? eh zela, bola zela. Oyo eza moto important. Allo? Babloke video? Oh, nga namona bola ozokanga? Très bien. Bato balanda biso. Ba déclarer. Ba ba bloquer vidéo. Ba bloquer te? Te vidéo eza, ba déclarer nde. Eh zonga benga nga so omoni bien te bengi nga. Bisous. Donc, alobi papa Walesa, Walesa, pasteur Walesa Kinshasa, bakooperaka. Walesa alakisa ye tata moko boye oyo Daniel alobaki nakendaka mosika, place yango eza mosika. Donc moto alakisa balobi na modio. Eh, moto alakisa Dani, moto yango abakisi eh, papa Walesa. Ye azoloba ko moto abakisi te, moto ya masolo, Dani abenga yango masolo. Moto ya masolo na kanga nzoto, il faut ozala na protection po monde ya media faut protection, faut kanga nzoto, faut mwa ozala na mwa eloko na yo, tala kaka wana gaz epesameli fi nyonso te bakonzi balinga ye. Donc il faut eh, to, donc kini tolingaki tokita na Dani tosala kindumba na kanga nzoto soki nini nasala amema nga pa ya mutu wana. Nzambe alalaka te ntango Daniel abetela nga masolo wana na elekelaki nga nabengi ya ya na nga Maria nabi ya Maria ta ya Dani Maria Kitoko Maria Kitoko bonsoir Maria Kitoko bonsoir Maria Kitoko aza na aza yaya aza neutral aza pour nga te aza pour Dani te mais oyo tozobeta eza rien que la vérité tozoloba vérité lelo po Dani moto abandi makambo ya ba audio na bien Maria ta ya Dani makambo alobeli nga boye na boye tokende kini tosala boye tozongisa boye masolo ndenge azobeta ye maya bileki na nga omoni nga ya na namona moi liboso na yo nabanda kobota liboso na yo Laetitia komeka kokende abetela komeka kokende na Dani Kinshasa te donc Kinshasa wana esi nafuta mbongo ya billet na nga nyonso ezalaki donc eloko etikalaki kaka nga nzoto na nga ekita Kinshasa ntango nabeteli ya na nga ya Maria Nzambe apambola yo esika ozali yaya malamu po grâce na yo nakitaki Kinshasa te po na ye na moto na oyoka te mais nazalaki na yo na bandaki koconfie makambo na nga ya maya bileki na nga Kinshasa wana komeka konyata makolo te na Dani na Kin avandisi nga apesi nga conseil mobala Maria kitoko pe alobi na nga eloko moko alobi na nga mwana moke mato elekaka mutu te yoka yaya na yo ndenge azoloba ndenge azopesa conseil Dani aza yaya aza yaya moko mabe oyo oza na ye mais Kinshasa konyata te na yoka ya Maria na vandi Chantal obandi kofinga obandi kofinga obandi kofinga ntango yo obandi kofinga bo accélérer Dani ba Dani bayo kokende Kinshasa na ba vase d'honneur yo okomaki kofinga vase na ba audio ozoyeba yango finga vase na niveau moko libero asuka vase akraka Dani mpe akrake bakita Kinshasa Dani sikoyo abengi nga bileti leki na nga tuna nga na wuti wapi abileti ya la jolie bonsoir ya la jolie la jolie Santos camarade ya Dani Bokombe naza naka mpona aloba vérité Dani abengi nga bileti tuna nga nini oyebi masolo nabetelaka yo wana oyo ya mutu na nga masolo ya Leti wana Leti kolanda bato ba commentaire wana kutu nanu te solola s'il te plaît awa distraction eh, abi Dani sikoyo abengi nga wana baza na Kinshasa na ba vase d'honneur abengi nga bileti ozo se rappeler sous masolo ya nabetelaki ya mutu na nga masolo wana ya, ya papa Walesa nga bi oui abileti towutaki kuna mais ayebisi biso na vase d'honneur tozonga lobi lobi nango baye kokende il faut tobeta Chantal babeta Chantal eloko mais na osolola na yo parce que nakoloba no bien avant te nga nakoki koloba eloko mais mutu wana mpe akodeside eloko ya suka nga bi problème eza te eh? soki bokei bopesa nga bacompte rendu bakenda na vase d'honneur nga na yo tozala te nga nazalaka na poto nanu na voyage Kinshasa te ya Dani bake na vase d'honneur ntango bazongi eza audio nga natuni ye yaya nabengaki ye yaya Dani boni bozongi deja ndeni place bowuti kisongisongi curiosité nalingi nayeba place bawutaki balobi na bango nini po bazobenga nga te banda ntongo. Ti mwa ba heure wana bobenga nga te ndeni? Donc nakomi mwa nalingi nayeba, curiosité songisongi, yaya, eleki ndenge nini? Abi nango te, eleki na nga na obenga yo réseau mobulu, na obenga yo leti, tika place na wuti, place na wuti, leki na ngai na kitalatala. Bakotaki, babeti nkombo, babandaki na Mami Ngeni, babeti Mami Ngeni, babeti Mami Ngeni masolo ndenge babengaka, babwakelaki Mami, bayebisaki mutu wana babwakela Mami eloko ekopolise se ya basi oyo bino nyonso boyokaki. Mami Ngeni akomaki kolumba se ya se na ye, ekomaki kobima makila, azobimisa solo mpo Mami babetaki ye. Na kati oyo te, Leticia, Leticia, na kati oyo mwa moke. C'est vrai, eloko wana oyo Dani abetaki Leti, Mami Ngeni, ekomaki parce que le tozalaki na groupe. Mami Ngeni ma bandaki kobimisa makila na se, makila erumela ye vraiment. Moto abandaki kosambela ye kutu mobali ya Chimene Kiala, papa na nga Ruben, alimbisanga, mais ye moto abandaki tozokota na baprière chaque poka mpo mami abapolisaki ye. Ye mo mpe mami azoloba ke moto atindelaki ye Dani, Dani Bokombe, moto abwakeli ye maladi. Mais biso na ndo kansaka lokola g ke Dani Bokombe comme na niveau abwakeli ye maladi, mais voilà. Tozokoma place ya Mami. Ntango tobandaki kosala baguerre, ntango babeti Mami, Dani ayebisi nga, ntango tokomi, moto yango asali soki baprière, soki banini asali, bamoni Mami na kitalatala, Mami abimi, babeti Mami maladi, ezwaki Mami. Il fallait bazonga troisième jour, bazonga mpo na yo. Après troisième jour, mpo moto yango ayebisa bango bakolandisa yo na ye mbala moko te, faut chaque trois, après 3 jours baye kozonga mpo na yo. Chantal Bola, babeti na kitalatala, babeti, ozobima te, bazongi. Moto wana alobi: "Bopesa nga confiance, bobakisa mbongo, bakoko basala soki makambo soki nini." Bakati patata, bazonga na ndenge babebana na vase d'honneur. Ngai na oyo toyebi te eloko nini eleka na Kinshasa, ndenge Daniel alingaka bulisa vase d'honneur, basala kindumba, baye kobebana, bazongi. Nakotiela bino makambo tosoli na Dani. Ngai naza na baépreuve ya makambo nazoloba. Dani na nsima vase d'honneur azongaki lisusu Kinshasa uniquement mpona obwakela yo na Mami maladi. Abi na nga: "Manuela, kobetela mutu te, nazozonga Kini mpo ezolekele ndenge nini Chantal abimi te." Fo azonga lisusu, aye kozonga lisusu mpa mutu wana. Abeti na kitalatala, babandi su na Mami, babeti Mami boye, babeti na kitala, Mami abimi, Mami ekutani na Dani. Donc Mami amonaki Dani. Ntango Dani amoni Mami na kitalatala, Mami abimi, amoni Dani, moto aobete biloko. Moto wana ayebisi Dani: "Napesi yo soki babiloko moko, se protege, mpo ndenge amoni yo akozongisela yo." Dani aye kokende, bapesi ye bikilakila, nayebi te soki ezali nini. Abi na ngaka bapesi ye masolo mpo eprotege ye na bana. Wana nga nabimi wana pour la deuxième fois, nga nabimi susu te. Zela, Laetitia, wana pour la deuxième fois nga nabimi mpe kaka te. Eh, deuxième tour abeti susu Mami. Mami abimi na kitalatala, amoni Dani. Moto wana apesi Dani protection. Ah, Mami amoni yo, elingi koloba ke ye mpe azongisela yo, zwa protection, baprotege Dani na ndoki. Dani azongi, moto wana ayebisi: "Dans 3 jours zonga mpo na dossier ya Chantal." Dani aye kozonga 3 jours mpo na yo Chantal, ozobima te, ozobima te. Epesi Dani kipelekese, koma Chantal azobima te. Abi: "Non, Leti, naomeka mwana Chantal, naozonga mpo na mwana Chantal." Donc troisième fois. Mwana ngai. Dani. Mwana na nga oyo wapi? Mwana na nga oyo mobali kaka moko Nzambe apesa ngai ya bebe Trevis. Wana moke, bebe wana mokie, bebe ya mokie wana. Mama e Bokombe, Dani Bokombe, Dani, mwana na nga mwana ya mobali wana vraiment kaka moko. Soki omoni mama azobima te, oye na mwana, mwana Angelu, mwana na ngai Dani Bokombe kaka moko. Tofinganaka, yo ofingi nga, nga nafingi yo, ke kolukela mwana na nga na nganga. Mwana na nga mobali kuna akeluka nini kuna? Loba, Leticia. Chantal, bolimbisi. Mama Nzambe. Bando olobana te, tozali na barancune, tozali na barando, donc na yo oloba no eloko te, na koloba te. Azongi, donc akeba mama, mama abeti mama, esimbi te, ayeli mwana wa mobali ya moke ya angelu ya Nzambe. E Yesu e, mokili ebebi, Nzambe, mokili ebebi e. Chantal, Chantal, nayebi ezosala opasi, esala opasi. Chantal, zela, yoka, nabimisa nyonso. Malili, malili, mwana e, mwana malili edani e. Chantal, Chantal, nayebi ezosala pasi, tikanga nasilisa. Tika nga nasilisa, nabomba verité te. Na kati yo te, ozo continuer. Na kati yo te, Leticia, o continuer. Bamoto ngai nazwa na ndako na mwana na ngai, mwana ngai asalaka, asala bacrise kaka ya boye, esali crise. Nakende hôpital combien de fois na butu, nasambela Nzambe, mwana akangama, nayebisi Nzambe, nayebi likambo ya mutu te. Soki eza kaka bato barando, bato mabe, na prie awa, mobali na nga azotala nga, abi eloko eza te. Mwana miso ekenda likolo na solo kuna, bato ya groupe nabi ngai somo mwana awa ndokende na hôpital, me mwana azongi normal. Wana nyonso Dani Bokoma azokombatela nga mwana mobali. Nzambe na bomoi, loba, Leticia. Chantal, zwa kimia, zwa kimia, yoka lisolo, tika nga nasilisa. Na obomba eloko te. Donc nga nabomba eloko te, comme ekomi na niveau oyo, nabimisa nyonso, tosisa makambo. Chantal, yo obimi te. Dani alobi, comme yo moto obandaki kofinga mabe, ekomai na ntango moko yo moto ozofinga mabe, barelation ya Dani ekomi kokufa, bokomi kobimisa babiloko ebele, kindumba na ye, barelation pene ekomai kokufa. Dani alobi na nga: "Leti, comme Chantal azobima te, to naobeta mwana na ye, naozongela sikoyo bebe na ye wana mokie." Ake na ndako ya mutu wana, abeti na miroir, mwana no moke abimi. Dani explique nga oyo bebe abimi, pas même 5 minutes, pas même 2 minutes, 1 minute, moto epeli, boum, abamoni moto na moto abanda osala masolo, bapanzani moto. Moto wana abangi, abengani Dani, abengani Dani na temple na ye, abengani Dani. Papa Walesa, mutu wana apesaki papa Walesa compte rendu. Mutu Dani ayeli ye, mutu bayaka na ye te, nayebi te. Solo Dani ndenge aexplique, papa Walesa ayebisi Dani: "Mwana wana aza nani? Mwana wana moke oye aza nani?" Ati ayebi te. Bato oyo, fi oyo afingaka yo mosutu, fi oyo abandaki kofinga yo, azodétruire ngai, patati tatati. Mwana na ye, nayebi na nga mpe te ke mwana yango babi, mwana wana aza protégé na niveau moko. Donc soki omeki Dani, ezala retour ya Dani, fo moko akufa. Retour ya mwana no nde moto epela. Babi esali ke papa Walesa alobi: "Omoni mwana wana ndenge osimbi, retour ezongaka." Mpo ndenge moto epeli, yeba ke fo ozala sikoyo na minute oyo, azala na protection makasi, mpo ezonga na bana Dani, na bana na ye. Akomeli nga message, nakotia bacapture ya makambo nazoloba, eza na bacapture. Leti alobi Bongo toza kuna posa ngango na posa bacapture wana kutu te. Ozokosa te mpo ozala na Dani Bokombe, po ye moko alobi mota abika, abika kaza komi na suka. Donc suka ezalaki benga na kufi be mwana kufi, makila elala, moto akufa wi. Abandi olela bileti: "Nayebi te eloko nini nasala. Mwana Chantal ebeti poto, Leti, baomeka nga, mwana ebeti poto." Donc nde bayebisi nga boye, ezongela bana na nga, ezongela mwana ne ya mobali Aminael. Donc balakisaki Dani ke ekozongela mwana ne ya mobali Amine, na bana ne moto azalaki faible oyo Aminael, ekozongela Aminael. Dani mpe akomaki yango na makomi oyo ekozala mwana no Stéphane to Aminael. Chantal, makambo na oloba no, pas même 5 minutes, 5 jours, Dani na Kinshasa ayoka batumbi mwana na ye. Kotumba ngo nde nini? Bakambi ye monoko. Mwana bandeki owanga na ziki na moto. Bakambi ye makolo, babwakeli mwana Dani essence, batumbi mwana wana na cave, mwana akomi lokola makala. Batumbi mwana Dani. Bayebisi papa Walesa, bayebisaki Dani ke kozongela bana na ye, plus ke oyo amekaki moto, moto oyo amonaki yango ekozikisa mwana na ye, nde ezikisaki mwana ya Nzambe, angelu, mwana bato. Makambo balobaki wana eza makambo eza solo. Mwana Dani azika ya solo. Soki tembe, Dani abimisa Aminael na internet, omona nzoto ya Toyebi, nayebi, toyebi mwana nazika moto, mwana tumbama, toyebi mwana azika nzoto mobimba, mwana Dani Bokombe. Tolia mwana kote hôpital, babengaki biso, azika, batumba mwana na mwana alataka masque, azika wana. Mama na Kisasa, continue na Leti. Wana mama na Kisasa, panique, mbongo akozonga mpe poto aza te. Donc baperiode wana ezalaki lokola baperiode ya libabe ya Dani. Mibali baokutana su, baolale, baokima, baolale ya niongo. Soki moto aye, alali ye, akei, moto alali, akei, mbe aozwa mbongo te. Dani akangami na Kinshasa. Nasenga Dani ayo kosenga ya mare ya mbongo, asengi nga mbongo, tosali ye bacotisation na ye, osaleli ye bacotisation, tokangiseli ye mbongo. Leticia, na kati yo te, Leticia. Wana sikoyo Dani nanu nani wana, mami nge natindeli Dani Bokombe revanche te. Zela, tozokoma, tozokoma wana. Babeti sikoyo moto ya mwana na yo ezongi retour na mwana Dani. Quelques jours lisusu, Mami Ngeni aningisi Dani eloko. Dani apolaki, akomi kobimisa solo ya, donc solo aniar na ndenge moke te, donc solo na makila ezosila mpe Dani te. Donc Mami Ngeni mpe abeti ye eloko, azongisi retour. Aminael, mwana ya Dani, akoma komona mwana akoma lokola liboma, aomonaka mami na butu, mami aza kosala makambo. Dani ye moko akoma komona bato ya mikuse. Nga na banda olala te. Nga bi Dani, nde nini? Nga Leticia Manuela nazomona makambo, yo ozomona te. Oleti ngamu, nazoprotéger yo mpo bayebi ke ngamu naza yaya, yango bazotake nga. Dani alalaka te. Ye Nzambe. Namona bato ya mikuse, namona bato ya mikuse. Aminael akomi lokola liboma. Aminael azomona Dani, mami azobimela ye. Donc mami atika kokosaki aza victime. Mami azongiselaki Dani retour. Dani mpe apolaki mpo Dani abimaki mpe akomi kobimisa na niar, solo na makila ezosila te. Dani azongaki lisusu, azongi Kine. Papa Walesa, ntango bazongi Kine, nabungi parti moko boye, fo nazonga. Ntango baza na vase d'honneur, bamoni yo ozobima na kitalatala te, bazali na posa basukisa yo, bakosi délivrance oyo basala pa papa Walesa. C'est faux, délivrance wana ezalaka lokuta, parce que na papa Walesa, délivrance wana bafuta bango 500 500, mais vase d'honneur mbongo na mizwelaka te. Babebanaka déjà na Dani. Dani azwa mbongo 1000 euro, alia moninga, parce que ye moto abandaki kofutela vase d'honneur place akolala, patati patata. Donc amela vase d'honneur mbongo. Délivrance wana, bandeko na nga oyo bomonaka ya vase d'honneur ya Dani, ezalaka donc cerne. Papa Walesa afutaka bango mpona kosalir image ya Chantal Ibola. Donc koto wana nabosanaki, Mami Ngeni azongiseli ye retour. Dani azongaki lisusu. Donc ekomaki ke bakomaki na bagarre d'esprit, baguerre. Ya atindi oyo batindi. Oyo atindi, oyo atindi, oyo atindi, oyo atindi. Julie Mubenga mpe, ntango baza na Dani, Julie Mubenga mpe akendaki, abeti mami wana. Dani moto azo informe.